Famille etekama, mpo moto acomprendre que famille na eza ya kotekama, quels sont les signes? Esengo eyaka na retard, kobota eyaka na retard. Botama na famille etekama, okocomprendre makambo ozorépéter. Donc omona bato mosusu aobandela likambo, kobandela eya basigne ezolakisa ke tobotama na kati ya bafamille vendue oyo etekama. Donc l'objectif ya famille vendue ete moto asala eloko moko te, mais finalité omona bato mosusu bamata, bapela, tout à coup balimwa. Mais quand tu n'as pas Jésus en toi, baréclamation wana ekoréclame yo tout tard. Nkombo nyonso bapesaka motu selon coutume eza na esprit. Bango babelaka maboma mpo okóma motu ne fo okóma kaka liboma. Etango tobandi koluka, ah, pourquoi babelaka maboma? Nzoka nde koko na bango asala eloko, aboma bataba, ateka bangombe, biloko makunda, banyama vivant na bambwa. Ya badélivrance ya ndenge wana ekosuka na baprière te. Dieu est souverain, il peut faire la grâce à qui il veut. Ntango bapese bakisi wana, abi yo kobota no bana normal, mais biso tokoutiliser deuxième génération. Mbote bana Nzambe nyonso, eza ngai wa bino Mama Ledi Mokadi. Naye kobeta porte ya mwana Nzambe nyonso, kolesa baorphelin, kolatisa baorphelin. Ozodefisa Nzambe. Ntango ekokomela yo na moma moko ya pasi, okoyebisa Nzambe: "Kaniselanga." Lokola eza parmi bapromesses na ye asalaki, akozanga te kofongolela yo maninisa ya lola, akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo, na misala na yo, akozanga te kofongolela yo baporte, akozanga te kobukela yo baautel oyo etongama depuis bomwana kino na ntango oyo okomi na yango. Molimo Mosantu aaccompagne, etouche mwana na Nzambe moko mpona kopenser na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, +243 18 89 886. M-Pesa, +243 82 01 22 226. Airtel Money, +243 97 666 66 04. Le nom, Mike Moukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue sur votre chaîne chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Un grand merci pour votre fidélité, votre confiance. Bozotika kosala biso te. Je profite pour dire un grand merci, remercier notre sponsor officiel. Nous toujours que sans ye toza eloko te. Apesi biso nyonso tona bosenga, apesi mpe na bomoi oyo bato ebele bakoluka. Lobaka toujours que eza eloko eleki pema na bomoi te. Yo olobaka oyo Nzambe asalelaka yo, Nzambe atika ngai, mais Nzambe wana apesi yo pema na bomoi. Donc eza eloko ya liboso esengeli tokomisa ye. Alors merci beaucoup, Seigneur Jésus Christ, na lolenge obateli biso. Un grand merci mpe na ndeko Mosolo Dini, azali bongo na revue finale, na prise de vue. Namoni ndeko na biso Israël, que Dieu vous bénisse na mosala kitoko bongo kosala. Tozali bapene mingi concernant balien ya famille, singa ya famille, famille maudite, famille détruite, il y a de génération et de génération. Na kati ya famille, bakoko babela diabète ti descendance na plus de quatrième génération, même maladie. Bakoko babela maladie ya miso, bana nyonso descendance babeli maladie ya miso. Na famille, bakoko babala te, babota ti na quatrième génération, même makambo ekose répéter. Na famille, bato bakufa na sida, bino nyonso même maladie, bamaladie héréditaire. Ça veut dire que makambo mosusu esengeli kotala yango na miso ya molimo. Alors bobengaki mwa ebele, tolobela makambo yango. Qu'est-ce qui fait que moto aza na poto, makambo nyonso aosala ezosimba te? Oza na mokanda, mosala ezomonana te. Oza na libala, libala bamibali nyonso bakimaka yo kaka, eloko aboyelaka yo eyebani te, incompréhension na niveau ya bolingo, tout ça baréclamation. Lelo nana esengo ya koyambela bino moko ya mosala na Nzambe. Ye aza vraiment na maîtrise ya makambo wana, okoka koexpliquer biso pourquoi esalamaka bongo mpe lolenge nini ya kokata balien wana pour que moto aba na vie ya sika. Est ce que esengeli kochanger makila? Est ce que esengeli koboya bakombo eutaka na famille, parce que yango nde ezalaka banani te? Tout ça, on va en parler à travers cette émission d'aujourd'hui, mesdames, messieurs. Dans osenga na biso tozala vraiment scotché, tozala vraiment à l'écoute pour comprendre lolenge nini diable azo opérer mpe akobebisa vie ya bana Nzambe. L'homme de Dieu, bonjour. Bonjour, mopanzi sango ya malamu, bonjour. Nayambi yo na émission na biso Police de Star. Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Kamba biso na losambo mpo tokɔta na mozindo ya émission. Moyenge beni, oza maître ya temps mpe ya circonstance. Topesi yo merci mpona opportunité opesi biso ya kopanza sango malamu na yo partout na monde. Zala Nzambe, nyonso tokosala kati esika oyo ezokosa gloire mpe lokumu epai na yo. Oyo eza yo te, Seigneur Dieu, eza mosika na biso. Na nkombo Yesu Kristu Nazareth nde tobonde bongo, amen. Amen. L'homme de Dieu, tomonaki yo na kati ya église, olobelaki mpe makambo oyo ezalaki thème nini epai na yo? Thème tolobelaki ya bafamille vendue, mabota etekama. Etekama. Famille etekama, mpo moto acomprendre que famille na eza ya kotekama, quels sont des signes? Baza na famille ebotama to lelo, tokopesa ata 4 to 3 signes. Signe ya liboso, akoremarquer nyonso yaka na retard. Esengo yaka na retard, kobota yaka na retard, épanouissement yaka na retard, c'est-à-dire nyonso ya vie, libala yaka na retard, kobota yaka. Donc osanti basango, osanti baphénomène wana, ocomprendre que non, tobengama na bafamille etekama. Ya mibale, okosanti que ya des familles, comprendre que nyonso na vie na yo obandelaka. Totali mpe na Bible, Jacob ake mpo abala Rachel, atravaille pendant 7 ans, kindoki etelemaki nango te. Mais le moment ya revendiquer azwa mwasi, atravaille pendant 7 ans, nde coutume etelemi sikoyo. Bamoyebise non, na coutume na biso, leki akobala jamais liboso ya leki. Mais pendant tout ce temps qu'il travaillait, mais pourquoi basignalaki ete coutume eza? Pour te dire que ocomprend so oza botama na famille etekama, okocomprendre makambo ozorépéter. Donc obandaki libala très bien, okóma na point moko boye, osepela, makambo ebebi. Obandaki mombongo très bien, okóma na place moko boye, makambo esimbi te. Moto akopromettre likambo, bobomi kokende très bien, mais kóma na point moko boye, osanti mpenzake non, awa ezosimba lisusu te. Donc omona bato mosusu aobandela likambo, kobandela ya basigne foko ezolakisa que tobotama na kati ya bafamille vendue oyo etekama. Mosusu akoremarquer, mpo oyeba malamu na kati ya bafamille vendue, tu vas remarquer que il y a toujours ce qu'on appelle la division. Wa famille moko, papa moko na mama moko, mais bato bayokanaka te. So otuni eloko bawela, bayeba te. Division mo totale. Yaya otala kuna, aleka otala kuna, osanti oluka nyonso osangisa, mais osimba te, parce que eza baréclamation mposa babimi na kati bafamille etekama. Ya omona nani, Esther akei epa roi, ayebise: "Comment pourrais-je voir la destruction de ma race quand nous sommes vendus, moi et ma famille, pour être anéantis, égorgés?" Donc l'objectif ya famille vendue ete moto asala eloko moko te, bon, moto aavance na vie te, moto aprogresse te. Donc il peut commencer bien, mais finalité, omona bato mosusu bamata, bapela, tout à coup balimwa. Ya bafamille vendue, tu peux monter dans la vie, osomba bandako, mituka, c'est bien, mais quand tu n'as pas Jésus en toi, baréclamation wana ekoréclame yo tout tard. Tu peux être en Europe, partout tu peux être, soki osali semblant konéglige losambo, yeba que okotombwama, okokende mosika, mais okosanti que kindoki wana ya bafamille vendue ekobenda yo ntina se de peur que okoka kosala nkombo te. C'est ça, bamosusu batikalaka nkombo ya pamba, mais au fond il n'y a rien de spécial. Non, sikoyo tozwa exemple moko na famille. Est ce que bakombo mpe ekoki kolanda mpe moto akozwa comportement ya ndoi na ye, makambo ndoi na nde kosala? Est ce que kombo eza na impact na vie ya bana Nzambe oyo bato bakombo, par exemple kombo bapesa ye azalaka moto ya bakisi, est ce que kombo wana mpe na impact na vie ya moto wana? Oui, bakombo, derrière chaque nom il y a un esprit. Kombo nyonso bapesaka motu selon coutume eza na esprit, et chaque fois kobanda obenga motu wana na kombo bapesa ye, eza na esprit moko etelemaka. Omona ba chaque coutume eza na baesprit moko eza bakopesa ko kombo un tel, mosanti que non, derrière kombo wana esprit wana etelemaka. Soki oza makasi na baprière te, sachez-le bien que tu ne feras rien par rapport à kombo. Kombo elandaka, eza très important. Voilà. Sikoyo lelo oyo toexpliquer bato ndenge nini, parce que bato bakotala biso, babengai mwa mingi bamaladi héréditaire. C'est eza médecine, eza balien, et ça fait partie aussi na bamakambo, parce que normalement babengaki biso, alobi na famille na bango bazalaka badiabétique wuta bakoko ti na ye babuti bana badiabétique. Yaye kutu eye kozwa na bana banano mike na âge ya 15 ans, badécouvrir bana baza na diabète. Est ce que makambo yango mpe eza na rapport na niveau ya spiritualité? Oui, eza na rapport moko makasi na niveau ya spiritualité, parce que balien wana, omoni, nakuta na ndeko moko azoyebisa ngai bino, biso na famille na biso tokufa na zamba te. Je lui ai dit: qu'est-ce qu'ils ont fait? Bakoko basala nini po ete na famille na bokufa na zamba te? Yango mona me ntango Nzambe abimeli Gédéon, Gédéon abi: je suis né dans une famille pauvre. Oh, en réalité baza bapauvre te, mais eza balien wana, makambo wana, basacrifice esalema. C'est-à-dire chaque famille lelo toza ngolu ya koyeba Nzambe, mais deux générations après biso bayebaka Nzambe te, banda kogumbamela. Lelo jusqu'aujourd'hui, soki moto azwi problème, tokotalisa, toke epa na nzela mai, toke boye. C'est-à-dire eya toujours des esprits là. Yango mona eya baesprit wana, mpo yebima, il faut qu'il y ait des sacrifices, c'est-à-dire sacrifice ya baprière, sacrifice ya basacrifice. Yango mona Gédéon, Nzambe abimeli ye, accompagne kati na ye eloko eza, mais Gédéon afandi na coutume: je suis né dans une famille pauvre, je suis le plus petit de Manassé, tout patati voilà. Cela ebanda kolobela angelo omo te, mais esengeli atinda ye akende renverser autel. Pour renverser un autel, il faut encore faire encore un autel po ete moto asa sorti na biloko wana. Mais ocomprendre que bato kote wana, bato asimba yango te, ils sont plus logés dans la prière. Ya biloko mosusu, tu peux prier, mais si tu ne fais pas de sacrifice mpona kosakite na balien wana, ah, ça c'est encore un autre problème. Quels sont les sacrifices à faire, l'homme de Dieu? Là, ça dépend ya orientation spirituelle. Ça dépend ya bacamp. Quelques exemples, bato bayeba mpe bango mpe kosala sacrifice wana. Bon, c'est ça que je dis. Napesa exemple ya Gédéon. Nzambe aza renverser autel. C'est-à-dire eza botel etelema na bafamille oyo bato tokufa kaka na maladi moko, bamosusu batiela bango mondelo, c'est-à-dire akokoma 40 ans te. Pourquoi bakufaka pa 40 ans? C'est-à-dire qu'est-ce qu'ils ont fait? Esengeli bato bayeba eloko nini baparent basala mpo bango baza bavictime ya makambo oyo ekomela bango. Alors bato wana, mpo bakóma kokufa avant l'âge wana, il y avait des sacrifices. Eza na moto moko atelema mpo asala basacrifice. Alors mpona kolongola eloko wana, tu peux prier, c'est bon, bien, mais aussi les sacrifices. Bakokoma jamais 40 ans, basila. Quand ils sont venus, je dis non, awa asengeli toluka Nzambe. Toluki Nzambe, Nzambe abino: non, vous devez faire sacrifice na orphelinat. On est allé, tosombi baloso bani, tokei na famille na orphelinat moko, on a fait le sacrifice. Banda mobanda lo ti osenti ke kimi ekota. J'ai encore une autre famille, bakoya mpona témoignage. Bango babelaka maboma. Mpo okóma motu ne, ifo okóma kaka liboma. Tokoti aprofonde, nzoke koko na bango aza basemoni mpo amaîtrise bokonzi na ye. Azalaki toujours ministre, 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 mais asakrifia bato nyonso baleka na famille wana, na ndako na ye, asakrifia bango mpo sa sortie. Etango tobandi koluka, ah, pourquoi babelaka maboma? Nzoka nde koko na bango asala eloko. Alors mpo tokite seko wana, esengeli tosala basacrifice oyo asala: aboma bataba, ateka bangombe, biloko, makunda, banyama vivant na bambwa, mpo ameteli mokonzi na ye. Ya badélivrance ya ndenge wana ekosuka na baprière te. Dieu est souverain, il peut faire la grâce à qui il veut, mais d'autres makambo esengeli toleka na kati ya bamonde ya sacrifice po ete Nzambe abimi alibere peuple na ye. C'est ça. Voilà, merci beaucoup, bien dit, l'homme de Dieu. Bato baotala biso comprendre que ozoba malamu mingi. Maintenant, sikoyo bandeko oyo peut-être bana mboka mosika, basali baya mosika ya mboka, eke makambo wana ekomeli bango. Solution eza bapesa kaka action de grâce, baprière, ou bien bakosala procédure nini pour que bazala mpe délivré mpona kokata balien wana ya famille? Eza kolanda par rapport na problème ya motu na motu. Mosusu ezolanda kaka sacrifice te, mosusu c'est la prière. Mosusu eza par jeûne de prière, mosusu par le sacrifice. Eza, ça dépend par rapport na likambo moto aza nango. C'est ça, il faut azala orienté. Ozomona aujourd'hui, libota Nzambe ont un problème sérieux. Balingaka baorientation te, mais makambo nyonso la vie, même si tu vas aller chez un médecin, médecin akoyebisa omoni 3 jours kolia te, kolia mungwa te, par rapport na maladi na obika. Il y a aussi des orientations spirituelles oyo esengeli balandela motu po ete moto akóma na kati ya procédure ya délivrance na ye. C'est très important. Donc ça, les orientations. Elize enani Namani ake epai Elize na motu na mitie bide abi ntango okomi epai Elize lokola na mokonzi monene akobima kotyala loboko na kobika mbala moko. Mais Elize abimi te, atindi Geyazi abi yebisa mibwaka na mai combien de fois moto abandi koyimayima. Omoni sika delivrance esala bato balingaka Nzambe asala par rapport na mayele na bango. Ok, Nzambe asala par rapport ya mayele na motu te, par rapport à sa divinité. Alobaki mibwaka sikoyo abandi kokompare bamai, toza bamai boye, toza bamai boye, ese nakoki mibwaka te, mais asukola bamai wana bika te. Mais esengeli bato bayaki na bayedi ye mokonzi, yo mibwaka kaka, tosa kaka. Ntango okotosa, soki obiki te, là c'est un problème. Ntango atosi, talaka Nzambe azeli ti na septième fois. Soki azalaki première, deuxième, troisième, soki alobi nalembi, alingi abika na ye te. Mais Nzambe azeli ti na septième fois, ntango amibwaka boye, abimi, azwi lobiko na ye. C'est ça, orientation quand tu suis attentif, parce que délivrance c'est un processus. Okozwa libala, okanisi olongi, zwa sikoyo bana. Okozwa bana, okanisi olongi, komisa bango bato. Donc c'est un processus. Donc délivrance ya bongo eza te que tosali kaka mpe esili moto. Non, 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 il faut kolandela moto jusqu'à la fin afin que avivre bolamu ya Nzambe kati ya vie na ye. C'est l'homme de Dieu. Eza motu na mo baotuna expliquer, par exemple koko asacrifie bakoko na ye to asacrifie na bagénération atikala komona te. Pouvoir wana to autorisation wana eutaka wapi? Na monde akota na bavie ya bana peut-être bato bamona te. Omoni, le diable est malin. Récemment na toyamba mama moko, mama wana akenda epai ya nganga, abanda kobota te. Alors ntango abanda kobota te, ake bamemi pembeni ebale, esengeli bapesa ye. Ntango bapesi bakisi wana, abi yo okobota no bana normal, mais biso tokoutiliser deuxième génération. Ozo comprendre? Aboti mwana na ye normal, ya mibale normal, ya misato. Ntango bakoko babandi kobotama, voilà, malin, Satana malin. So bakoko wana nyonso baza bainstrument ya diable. Donc tout ce qu'ils ont conçu, bakoko wana babandi kosala nini? Kodétruire. Kodétruire. De pour dire que le diable est malin, soki apesi yo na gauche, abombeli droite. Donc diable amonaka mosika koleka me biso bato. So biso bato tobimaka nde tobimaka na ignorant. Yango nayebisa bato na kati ya bitumba, tala bitumba elanda tata na yo na mama no. Ata lelo ozomona vie eza clair, zala mayele na prière, mibatela pour ne pas tomber na kati ya bapiège wana. C'est très important. Voilà, bato baretenir nini na makambo nyonso tolobi na sikawa? Kolobela peuple congolais nini to bachrétien nyonso baotala biso sur la famille vendue? Yo kotala biso, nzoka nde libota no eza libota etekama na kindoki, yo oyebaka te. Yango mona makambo no nyonso ezotambola te, omikangi ndoki, libala divorce ya kosakana te, bana kote oyo bakoyoka te na poto, komela badrogue, bamosala makambo. Yo monaka bana babebi, yo kanzaka bana babebi pamba, mais eza balien ya famille uta basacrifie. Mais l'homme de Dieu auti koloba ke koko asacrifie génération ekoya, bana babebi, bana bangomela drogue, bana bango osala makambo buzoba, yo ozomiyeba te. Olie otelema na prière, yo mpe okoti na masanga. Tala makambo l'homme de Dieu alobi. Mais l'homme de Dieu, bato baretenir nini na makambo tosololi lelo? Ce que les gens peuvent retenir, esengeli bato baluka Nzambe, baluka badélivrance. Na silisi te, ya une famille bauti États-Unis récemment. Mopanzi sango natika komona miyibi na vie, mais mama nabota bana 8 bamétis, bana basi kitoko. Ntango baye na délivrance, tozobondela Nzambe, naomonaka ntaba na nsima ya koko na bango, mpo koko na bango moto aya na bango na prière. Naomonaka ntaba, natuni, mais je comprends pas. Nabengi koko, naomonaka ntaba afandi nyabi. Ah, papa pasteur, eza makambo eleka, naza mwana moke, yo obimisango, nayiba taba ntango naza mwana moke, nakende koteka. Ntango nakende koteka, moto nakende kotekela wana, bakende kokanga ye moyibi na mboka. Baluka moto atekeli ntaba, mona te, babeta mama wana, babengani na mboka. Ntango azobima na mboka, alobi maloba, abi moto oyo asali nga likambo oyo, bana na ye, bakoko na ye nyonso bakozala miyibi. Et allez-y comprendre que mama wana akoli, ayiba eloko wana elekele. Ntango aboti bana na ye, bakoko babotami miyibi moko. Tala bango babotami na États-Unis, miyibi moko, baoyiba na communion. Ntango tosola, bauti bino, ifo baya bafuta babie, baya. Ntango baye, ntango tosola nde tosola boye, telefone nange eseke déjà. Allez comprendre, mama alela, abi voilà, omoni susi yo obosani, mais baréaction etikali epa bana. Ogalata biseke lo aura semé, il moissonnera. Ce que je peux dire au peuple de Dieu, ce n'est pas le temps de s'amuser. S'il s'agit de chercher la foi de Dieu, vous devez chercher sincèrement la foi de Dieu. Kokota en profondeur, mpona ko omoni nzete bakataka yango te, ekobima. Mais bapikolaka nzete po ete moto azwa osomi. C'est très important, c'est très capital. Bato bazwa numéro ya téléphone +243 81 222 44 88. Bandela. 81 222 44 88. Donc bangi na +243. Ah, +243 81 222 44 88. Voilà, adresse ezwami wapi ya église? Oui, église eza presque na bacommune ebele, mais siège eza na Lemba Terminus. Lemba Terminus, avenue Mole numéro 22, référence Poge Koko. Tokomi na Terminus, bamoto nyonso eza wana. Otuni memanga na avenue Mole, côté ya Projet Koko, eyebani, eza wana. Okuta Mission mondiale pour la libération des âmes, cité prophétique. Donc tozalaka wana chaque tongo. Biso on prie chaque jour, chaque tongo de 6h à 8h30, chaque tongo jusqu'au dimanche, sauf samedi. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Mesdames, messieurs, on est à la fin de cette émission d'aujourd'hui. Ce qu'on s'appelle nango, comme le fait dans les commentaires. Donc, c'est un plaisir pour moi, hein. Donc, il y a qui boza tellement bien pour la biso sika wa bote na bino sika bozwami. Ceux qui mettent na biso azoni te tokutana. Bye bye. Merci. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Mbote bana Nzambe nyonso, eza ngai wa bino Mama Lidi Mukadi, na ye kobeta porte ya mwana Nzambe nyonso, kolesa baorphelin, kolatisa baorphelin. Ozodefisa Nzambe, ntango ekokomela yo na moma moko ya pasi, okoyebisa Nzambe kaniselanga. Lokola eza parmi bapromese na ye asalaki, akozanga te kofongolela yo maninisa ya lola, akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo, na misala na yo, akozanga te kofongolela yo baporte, akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kino na ntango oyo okomi na yango. Molimo Mosantu aakompagne etouche mwana na Nzambe moko mpo na kopense na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, +243 18 89 886. M-Pesa, +243 82 01 22 226. Airtel Money, +243 97 666 66 04. Le nom, Mike Moukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble.